Députés et sénateurs, vous avez un rôle à jouer pour aider à corriger les excès du passé. Vous, les collègues du Grand Kivu, quittez les groupes armés, je vais le dire. Bienvenue mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, ça dépend aussi de quelle heure chez vous. Tozaka en direct à Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. Nous sommes le 19, hein? On est le 19 avril 2025 en direct de Kinshasa, capitale de mon pays. Na pokwa tovandi kaka boye pa. Oh, Kabila akomi Goma. Ba mosusu ndeko Eliezer likambo nini likambo nini nalobi botika kaka nalala na nga pongi. Aïe aïe aïe. Les dessous des cartes de l'arrivée de Kabila Goma. Nulle part. Bokozwa kaka. Dans ce numéro de l'émission Masolo na député. On va parler de ça. On va parler de ça. On va parler de ça, Masolo na député. On va parler à commission. Hein. On va parler. Il y a une commission, oui. Il y a une commission d'enquête de l'Assemblée provinciale de Kinshasa. Oui, Salaki descente na bango lobi. Bazalaki na commune ya Monga Fula, na quartier Lemba Imbu, na rivière Lukaya, place Pont Ekweyaki, bakendaki. Vous allez vivre ça en image, hein, vous allez vivre ça en image, parce que j'aurai un invité sur ce plateau que vous allez devoir découvrir. Mais avant que nakoti sa invité, je vais essayer de vous parler. Mais sinon, talaka ndenge nazalia. Na utie chance patriotique, hein. Nous en avons à l'aise, nous sommes capables, nous sommes à l'aise. C'est comme les autres bino. Ni ne comme sabino tension. Là na loba ki na bino tension tozo somba. Insomnie tozo somba. Oh stress tozo somba. Oh voilà kobanga tozo somba. Vendez-nous ça. Vous allez qui s'attend ya kotambola tambola tambola tambola. Ba Twitter ka Kabila ekomi na Goma. Bo paniquer, bo bandi ko benga benganga, bozo bengela ngani. Qu'est-ce qu'il y a là-bas? Eh, nyoka bakata mutu azo ningana na ye kaka. Vous ne pouvez ou ne pas comprendre, je vais vous expliquer. Kabila est arrivé hier. Tango aye lobi na Goma. Je vais commencer d'abord na makambo eleki na échange patriotique, moi muki aprende na ye. Tosi se échange patriotique ya lelo. Namoni papa moko à côté linga na bureau, comme toyambaka bato, comme d'habitude. Ce papa me parle d'une histoire horrible. Bokanga bien. Ce papa-là, auti ki manteke. Naza élu ya Lukunga. Mais na Kinshasa. Nalobaka na bato, finga na yungai, kitisa na yunga, mais nga na coopérant politique te. Je suis un vrai politique. Un patriote. Mais ceux qui ont eu likambo, bakotinda yo pa bato nyonso to wana te. Donc, vous allez voir les villageois de la République, M. Tambo Eliezer. Lobi na tiaki moi vidéo na statut na ngai. Na commune de Eliezer et son ami au village. Tozo bi. Papa ko tiala kaka moi vidéo ware me ko tia musique te. Alors, ceux qui m'ont reconnaître ngana batumi bale wana na pesi au diplôme. Ça c'est moi ko wanga na te ngai. Alors, ce papa est venu me voir a relater nga histoire moko esalinga mutema pasi. Ndeko na ye ya mwasi asomba lupango. Lupango wana ekoti mwa conflit moitié ya lupango. Bao batikalaki kuna balobi lupango bakokaki koteka te. Ti tokolakisa bino, tango bazoloba tokolakisa bino, mais il y a une histoire horrible qui s'est passé. Ba se déplacer, bana na bango batikali bana bazalaki 5, bolandaki yango na réseaux sociaux, lelo nde na landi yango pembeni. Je vais vous partager ça. Bana batikali, batie loso na moto, voisine oyo alobaki na kolakisa bino, aye alobi, zela na peso mungu aotia na loso. Mwana aza mwana muke, bapese balobi engrais chimique. Akamati atie na biloko ya kolia. Tango ake toilette, ndeko wana ye lisusu na biloko mosusu abakisi kuna. Ya ye oh, mofongoli nzungu boye ndenge nini te? Nazali kotiela yo mafuta wana. Ameki mwa moke, abandi kosanza, ake alali. Sikoyo baleki na ye batikalaki, balobi: "Oh, mais loso ebeli, biso toza na nzala." Ti bakitisi loso nde bakaboli loso koliasi, bana 5 bakei. Na minute oyo tozoloba, ça fait 42 jours bana wana baza na morgue, bambome bango te, bazokunda bango te. Nous sommes africains, famille na bao bautaki mboka bavandi nde sukasuka balobi tokende kotala le villageois de la République. J'ai posé la question: qu'est-ce qui s'est passé? Balobi bourgmestre apesa biso ka 300 000 francs depuis wana, na député moko apesa biso 100 000 francs. 100 000 francs eza 40 $, 35, je ne sais pas, 40 $. Nde bato ya kosunga, soki ozala na lisungi bango wana. Tout ne se fait pas par rapport à la politique et populisme. Bato basalaka, biso tosalaka yango na ACRT. Yango ozomona ya biso manifestation chaque samedi, okokuta plein. Ka ndenge toza wana, tozalaka bo: "Oui, nous sommes capables." Mbongo mpe totiaka mikolo depuis parti existant, mbongo totiaka pendant que bato bazosomba conscience. C'est parce que les gens connaissent le patriotisme, c'est là bato ya kosunga bango wana. Et nous, la politique tosalaka nde yango wana. Bandeko na nga, nayoki kaka likambo pop ekwei nini o Kabila akiti Goma. Je vais vous parler, bovanda, nayebisa bino likambo avant que je ne reçoive mon invité, hein. Je vais recevoir un invité sur ce plateau. Kabila akiti na Goma, est ce que eza surprise? Namoni bato mosusu bobandi mpe polémique: o Kabila akiti, tomoni ata foto te. Est ce que toza na mposa komona foto na ye? Kabila akiti na Goma, akiti na nzela nini? Akepa papa na bango, nkombo na ye Paul Kagame, papa ya ba Bisimwa, papa ya ba Nanga, papa ya bato tu wana ndenge bomonaka bango, papa na bango bango wana, papa ya ba Frank Diongo, papa ya ba donc baza kuna ti. Et pourquoi on l'a fait venir? Je l'ai dit ici, ntango nalobi na bino ke bitumba esili, bino bozomona lokola nini? Bozomona nini? Ntango nalobaka que l'État a récupéré l'existence légale ya PPRD, bato bafinga ngai awa. Vous pensez que nous passons la télévision kaka boye mpona kolekisela bino temps? Ici, c'est l'information, c'est la responsabilité. E makambo tolobaka lelo, bato bandimaka te, bayokaka yango lobi. Ce que je vous donne comme analyse, bokokuta yango nulle part kaka so, du moins soki bato baye kopuiser. Babengi epa Kagame, Kagame lui dit ceci: "Tala, yo napesa yo mission ya kokabola mboka wana, oresisa te. Ndio mzee, ndio mzee, lokola oréussir yango te, sikoyo tout le monde s'est tourné contre moi. Qu'est-ce qu'on fait? Lokola bazwakize Rwanda, bato na ngai bakomi kosouffrir, toza na mbongo te, bao bakabelaka biso mbongo bazopesa lisusu te, bato tu balâcher biso. Qu'est-ce qu'on fait? Il faut tocongoliser le conflit." Mpo na kocongoliser yango, Nanga azopese te, Bisimwa azopese te. Alors yo, il faut mema yango lokola yo ozalaki ancien chef d'État, mema yango comme ça emonana ke eza conflit ya Bacongolais entre bango na bango. Mais il oublie que tous ces gens ici savent ce qui se passe avec makambo ya Kabila na gestion na ye, tout et tout. Parce que est-il possible de comprendre que Kabila ici, tozalaki na ye, bitumba wana ya ba M23, ya ba CNDP, atelema awa ke nous sommes attaqués, nous sommes attaqués, sikoyo nous sommes attaqués par qui? Ka babisimwa oyo ti bana tata moko, papa na bango Kagame. Ake, bapesi instruction d'abord avant ke aya, badéployer, barenforcer en 5 jours, barenforcer, batindi, batindi, batindi basoda. Je vous ai défini, nayebisi bino ke quel type de militaires? Ce sont les prisonniers ya Rwanda, composés en majorité de Hutu, parce que lokola Kagame alingaka kosilisa Bahutu comme d'habitude, adéverser bango pour que ata soki bakufi na maboko na ye te, bakende kokufa kuna. Ça, c'est un. Alobi bacommando, bajeune wana bomoni bazoyembisa, bazoloba na bango bobeta maboko, ce sont les fameux commando oyo batindaki. Nalobaki na bino ke bawazalendo bazokangaka bango kaka boye lokola bambinzo na maboko. Bakangi kangi bango, bazokanga bango lokola ndenge wana. Et on veut enlever l'image, balongola responsabilité ya Rwanda, balatisa yango que c'est un problème congolo-congolais. Na Luanda, na Angola, chef de l'État Félix bazali kokuta na Kagame en quelle qualité? Parce que le Rwanda n'a jamais déclaré ouvertement la guerre contre la RDC. Aniyaka kaka. Pourquoi akendaki kokutana na Doha? Bomonaki photo oyo, akendaki kokutana en quelle qualité? Ntango bazoloba na trouver les problèmes, c'est entre Congolais, oui, lui aussi doit commencer par dialoguer na ba FDLR. Akosala yango te. Bandeko na ngai, bitumba oyo esili. L'arrivée de Kabila comme commando yake lokola bato basali habitude na bango, Kabila est conscient avec la proposition de loi que nous avons déposée. Qualité ya sénateur à vie, on va le destituer. Baavantage nyonso. Et d'ailleurs, naloba na bino, le PPRD eza parti oyo babota sur la cendre. Cendre ya nini? Cendre ya rébellion qui est l'AFDL. Babima nde wana comme le criminel, basukaka mpona kozonga. Oyi makambo. Alors, tout ce que vous voyez, bakotia Joseph Kabila ndenge batia ba Laurent Nkunda, ndenge batia ba Makenga. Soki bamoni ke balingi bakanga ye, akimi, ake kobatama na Rwanda. La vie de Kabila restera comme ça, croyez-moi. Ake bateli ye. Soki amoni ke bon, mikolo oyo naza na posa ya koboma, nakende koyiba na Kongo, akotinda bato. Mais tozotinda baaméricain, tozosinye na bango, bokutana nde na baaméricain kuna. Tozosinye na baaméricain, bokutana na bango wana, etali biso te. Alobi na bango, alobi bokende kuna. Sikoyo Nanga tuni, alobi: "Mais sikoyo tokozala ndenge nini?" Yo Nanga, funga kinywa. Tokozala ndenge nini ya ndenge nini? Yo bandaki koya awa, yo okokaki ata kotuna te. Bisimwa nde moto akokaki kotuna. Yo kotuna nini? Lokola leur chef parce que omoni eza lokola na armée oyo, général oyo, colonel oyo. Sikoyo papa na bango c'est Kagame. Sikoyo atindi son dernier commando, c'est Kabila. Sikoyo baoyo bananga, babisimwa, banini batikali kuna, le fonctionnement posera problème. Bandeko na ngai, c'est l'unité des Congolais qui va nous sauver. Il y a mon invité qui entre ici. Pendant qu'il entre, je vais mettre l'élément ya descente ya badéputés provinciaux. Bakendaki kuna na Mont Ngafula lobi, bakendaki kotala bato mpona makambo ya inondation. Il faut toujours travailler, hein? Il faut toujours travailler. Mont Ngafula, circonscription électorale de l'honorable questeur Socrates Mubengai et coin de la ville de Kinshasa choisi pour la troisième journée d'enquête sur les causes des inondations ayant plongé les familles kinoises aux abois il y a peu. Ce vendredi, la commission d'enquête mise en place par l'Assemblée provinciale de Kinshasa a donné le goût des travaux de la journée vers le pont Matete pour Njili Kilambu, localité de Lemba Imbu, où le pont Lukala s'était écroulé sur nombreux ménages et a causé des dommages significatifs. Par rapport aux descentes, ce n'est pas le deuxième jour, parce que hier aussi les gens étaient sur le terrain. Nous nous sommes scindés déjà deux sous-commissions. Les deux sous-commissions étaient à pied d'œuvre. Aujourd'hui, pour nous, c'est le troisième jour. Et le troisième jour sur le terrain, nous avons décidé de descendre dans la sous-commission Funa Lukunga. Parce que ici, il était important pour nous de constater ce qui s'est passé par rapport à la rivière Lukaya et la rivière Njili. D'ici, nous avons la possibilité de voir d'où est venu le problème. Et de ce problème, il fallait nécessairement, par rapport au bien matériel, du débat avec le gouverneur, il nous avait fait part de ce pont qui a été détruit, raison pour laquelle nous nous sommes déplacés pour constater de nous-mêmes qu'est-ce qui s'est passé par rapport à ce pont et voir par rapport aux sinistrés réellement les témoignages que nous pouvons recueillir. Nous continuons au regard de données, ce qui est sûr, parce qu'il y a des amis aussi qui sont en train de travailler de l'autre côté de la sous-commission Mont Amba Tshangu, les travaux continuent. Les Kinois, nous leur demandons à beaucoup plus de calme. Nous leur disons, la commission est à pied d'œuvre. Et ce qui est bel et bien vrai, nous n'allons pas nous arrêter. Au regard de données, nous donnerons nos propositions. L'Assemblée aura à décider dans une plénière et de la plénière en question, nous aurons à demander au gouverneur de mettre en exécution ce qui seront réellement nos propositions. Il est bien vrai aussi, du débat avec le gouverneur, nous avons appris que la législation par rapport aux catastrophes n'est pas favorable à la ville. Mais ce qui est vrai, c'est le gouverneur qui était à pied d'œuvre. Ce n'est pas le gouvernement central. Avant la venue du gouvernement central, nous, nous étions déjà à pied d'œuvre par notre émanation qui est le gouverneur. Et nous aussi, élus du peuple de la ville-province de Kinshasa, nous remarquons c'est nous qui sommes interpellés dans tout le coin de la ville. Et nous croyons, la responsabilité étant nôtre, la législation n'étant pas, à notre faveur, nous allons nous battre pour que désormais la responsabilité revienne totalement à la ville par rapport aux gestions des catastrophes. À la rencontre des élus, la population n'a pas manqué de mots. Difficulté mpona kotraverse, donc bato ya kote oyo na bato ya kote oyo mpasi. Ndenge bomoni batie baescalier wana mpo katisa koke boye 500 francs, ozongi boye 500 francs. Sont des jeunes qui se sont organisés de leur façon pour que basala mwa eloko oyo epermettre passage ezalaka malamu. Au quartier Ramazani, au centre maraîchère, l'expression des dégâts était encore frustrée au regard des sinistrés à qui ses représentants ont apporté consolation et espoir. Et à qui l'honorable Patricia Muyembe s'est exprimée en ce mot. Situation oyo eza mpasi makasi. Biso toza badepute ya ville province ya Kinshasa, toye toza na kati ya enquête mpona makambo esalamaki ya bainondation. Nde tozoleka na baquartier nyonso, na bacommune nyonso ezalaki touché par bainondation. Toye mpe awa na Mont-Ngafula, bisika oyo bainondation mpe ezalaki touché. Toye tokuti bino, tozwi bainformation, parce que mosala na biso eza ya koidentifie bisika basinistre baza, bisika bandako etiolaki, combien ya bato baza wapi, bazolala ndenge nini, bazolia ndenge nini, bazomela ndenge nini. Tokomi toidentifie bino, alors tokosala rapport epa bakonzi oyo bazogere Kinshasa mpo batala soki moyen ekozala bazwa bino, bamema bino bisika basinistre mosusu bazali mpona kozala na prise en charge ya malamu. Mais en attendant, comme toye toza batu, tolobi tokoki kozonga kaka bongo te, bolobi ke bozolia na kokoso. Accompagnée des autorités locales de cette commune, la commission mixte a inspecté une érosion à la cité Pumbu. S'en est suivi de la descente de l'équipe d'investigation à Kimwenza entre Sebo, où la chaussée est bréchée, presque inexistante, situation exposée aux élus par les riverains. Les descentes s'en suivront afin de rassembler les données nettes pouvant conduire à des solutions idoines. Tenons que la dite commission a un délai de moins de 15 jours pour apporter des propositions fermes à la plénière. Mon invité qui entre sur ce plateau, il s'appelle Fabrice Mpia. Lui, il est en costume, hein. Moi, je suis en boubou, comprenez la diversité. Bienvenue. Merci, honorable number one de la République. Biso na Katanga tobengako number one, ça reste à savoir pourquoi. Merci beaucoup. Kombo na prononcé bien. Kombo eza nani? Ouais, effectivement, prononcer Kombo bien, c'est Mpia Bounier Fabrice. Mpia Bounier Fabrice. Ouais. Outi na Katanga? Ouais, toza na Katanga. Oza Katange? Bon, en tant que Congolais, il faut naloba naza Katange. Mais na vivre na Katanga. En tant que Congolais, olobaki oza Katange. Mais oui. Donc oza Katange te. Mais naza 50%, naza côté ya Mai-Ndombe et 50% naza ya Katanga. Oh, d'accord. Olobaka Swahili? Bon, Swahili tolobaka kidogo kidogo. Kidogo kidogo, parce que biso to beaucoup plus tokoleli, tovandi mingi na libanda mboka, na Maroc, na Afrique du Sud. Oh, kuna oyebi ke eza beaucoup plus français, Maroc, arabe et Afrique du Sud, anglais. Mais tellement que toza Tobotami na Kinshasa. Mai Ndombe yango eza kote nini? Mai Ndombe, normalement tozalaki, nga lelo, bien que toza na Bandundu, mais ngai na considéraka Mai Ndombe, biso toza na Équateur, parce que toza na Grand Équateur. Wana ezalaka bitumba ya mikolo nyonso. Ah voilà, ngai vraiment naza moto Équateur, voilà. D'accord. Monsieur Fabrice Mpia Bonyei, c'est ça? Ouais, c'est ça, ouais. Soki balobi ose présenter, oza nani? Ouais, soki na bina se présenter, naza jeune entrepreneur, visionnaire ya société d'Imersia Service Holding oyo eza na kati ya Lubumbashi, kuya la direction générale eza na Kinshasa awa na Mbatu. C'est une dame, madame Judith, qui est la directrice provinciale, et na Afrique du Sud eza na Pretoria, ezogérer, ezokambama na pasteur Zawad. Na Cape Town ezokambama mpe na Ale Kabeya. Et voilà, touti déjà mpe na mikili ya Japon, Qatar, Dubai, Shanghai mpona koluka koma kotambolaka. Tozolanda kaka lokolo ya number one honorable, kolukaka bapartenaire pour que baya koinvestir na kati ya mboka. Merci beaucoup. La société ezali kos'occuper, ozali coopérer na domaine nini? Oui, effectivement, société d'Imersia, toza na domaine ya transport. Et quand je dis transport, c'est dans la générale, transport ya minerai. Oyo d'ailleurs toza na contrat na Gécamines, biso bato tomemaka minerai ya Gécamines vers Kamfondo, vers Washine. Et toza na construction ya banzela, toza na douane, import et export, parce que nous avons un agrément avec la DGDA oyo tofutaki en tant que Congolais nyonso oyo alingi kozala commissionnaire en douane, il faut afuta 100 000 $. Nde tofutaki yango par la même ya nani, ya le DG Bernard Kabesa, qui nous avait ordonné ya kofuta 100 000 $ mpona tozwa agrément en tant que Congolais, et j'ai déjà payé et nous avons l'agrément. Toza na douane, import et export, et puis nous avons dit aussi à payer une affaire à 10 000, 10 à 15 000 $. À l'époque, il y a le ministre de l'Intérieur sortant, il y a UDPS, wana. Peter Kazadi Kankono. Non, avant Peter Kazadi. Aselo. Axel, voilà. Nous avons dit. Oyebi ba ministre. Voilà. Ouais. Voilà, pour na kozwa. Aujourd'hui, c'est mon collègue. Voilà. Honorable député, chers collègues. Voilà. Nous avons dit à payer là-bas pour na kozwa aussi agrément ya sécurité. Et voilà. Et bref, nous nous sommes dans les multiservices. Parfait. Combien de temps oza na kati ya misala yango wana? Ouais, number one, honorable. Na société du Merce, tobandi depuis 2021, oyo naza koœuvrer selon statut juridique. Depuis 2021 que nous sommes en train d'œuvrer dans l'entrepreneuriat. Voilà, depuis 2021, c'est bon, c'est bon. Transport ya minerai, bon, on va y arriver. Toza na bitumba na Est. Oza na commentaire nini ya kosala par rapport à ce qui se passe à l'Est? Oyoki vraiment lelo kamata oyo, lobi kuna kamata oyo. Vous avez quel commentaire à faire sur la guerre à l'Est? Si la guerre à l'Est, commentaire oyo naza nango, tellement que Est d'abord tout entier eza une partie ya RDC. En tant que papa, oyebi ke soki mwana azobela, même si nde tozalaka, nazalaka souvent soki na voyage libanda mboka, soki mama Nancy abengi nga ke no Dimerse azosala malaise, honorable, ata nazalaki na réunion na bainvestisseur, toleka na conférence, donc nakomaka vraiment trop agité e kotuna est ce que il faut nakende kobuka mabolongo na nse na kata conférence pour ke Nzambe akita. Donc tout comme eza ndenge moko na Est. Et dernièrement, nazalaki d'abord, moi-même j'étais à l'Est, et moi qui vous parle, et j'ai été aussi contacté aussi, babengaki nga na bato ya Corneille Nanga. Non, koya kokosa makambo awa te. Ouais, honorable, et bato ya service mpe bayebi, nabengaki bango mpe tosololaki, parce que nga nalongwe na Est na. Le 1er novembre. D'ailleurs, j'étais parti même avec pasteur Guili Bokwala, nakendaki na Mitterrand Naya, nakendaki na madame Pascaline, biso nde bato toclôturaki. Nga nakendaki na Est, nakendaki na camp réfugié. Je crois ba image ezali, natindaki et nakendaki koporter soutien parce que vous savez, en tant qu'entrepreneur, ntango oza déjà na société, il faut environnement place oza osala quelque chose. Quand tu gagnes quelque chose pour venir de la République, il faut mpe déjà oambeli osala mpe quelque chose. Ozongiseli République wana à travers bato misusu. À travers bato misusu. Alors souvent, tellement ke nazalaka na coutume moko, mois de avril, décembre, nakendaka kosunga bana baorphelin, kosunga bacentre d'orphelinat na Katanga, nakendaka na Craisine, nakendaka na Kamalondo, nakendaka na ba oyo eza pembeni aussi na Kasumbalesa. Nous avons l'habitude chaque année kosunga baorphelin, kopesa bango quelque chose. Et cette fois-ci, nalobi, année passée nalobaki non, tosungi mpe na Katanga, place tovandi trop. Cette fois-ci, faut tobima, tokende na Goma. Nde nakendaki na Goma. Alors nabengaki mpe bandeko na ye ntake bacongolais, bapasteur Gili Bokwala, Mitterrand ya. Tokendaki, toke koporter soutien na biso na Katanga. Tokomaki na Goma. Na Goma, pardon. Na camp de déplacé. Na camp de déplacé. Wana eza camp ya côté nini? Parce que biso mpe tokenda, je crois la régie va vous montrer là-bas. Tokenda na apôtre Gilles Bumba, on a beaucoup travaillé, hein. On a mis plus de 70 000 $ pour kosunga bato dans ces camps là. Dans ces camps là, ouais. E nayokaki effectivement ntango nga nakomaki. D'ailleurs, ntango nga nakomi, bayebisi nga ke non, oza ndeko ya mwana nkolo lupango, parce que activité na yo ezalaki supérieure par rapport na oyo biso tomenaki, parce que biso toza d'abord sous-traitant, toza société moke. Ntango nga nakomi, je crois j'étais reçu na colonel Vlandibi na kati ya Goma. Tokendaki, tokomaki le 31 octobre, nde topose baactivité na biso le 1er novembre. Ntango topesi, tosilisi, sikoyo na cas ya réfugié, bapozaki nga problème mpo na bango. Bayebisaki nga ke non, eza société ya liboso oyo ewuti mopanzi ya Katanga eye kosunga bango. Maintenant bapozaki nga cas ya Non, mais dès que je crois kendaka koposer une action, c'était quand? Akendaka dans le cadre de la société. Bon, je ne sais pas si c'était dans le cadre privé, hein, je pense. Maître Deka. Oui, il était aussi parti. Maître Deka akendaki déjà na cadre ya privé, parce que Maître Deka, c'est aussi un homme que je connais qui défend aussi les valeurs. Parfait. Voilà. Alors ntango tokomi, toporte soutien na biso, mais bandeko na nga bayebisaki nga ke non, baza na problème ya babâches, parce que soki mbula ebeti ou malili soki eye na butu, baza un peu na baza na problème makasi mpo na kolala. Alors naprometaki bango na bi bon, puisque na ye na novembre, bokotika nga nasala baaction, na continue na Katanga, et soki nasisi, peut-être que vers fin janvier, février, nakozongela bino awa. Alors il se fait que ntango nga nakomi, tosali baactivité na biso, tosilisi yango, toye kozwa vol, nazongi. Nga kuna nalingaki komula te. D'ailleurs, number one honorable, ntango nga nakomi, j'avais remarqué il y avait un suspect. Suspect moko ezalaki na cadre ke non, namonaki, parce que colonel oyo il fallait accompagner biso alobi ke Fabrice, moyen accompagner bino lisusu eza te, bino bosala baactivité, parce que ya un alerte moko ya makasi eza. Je lui ai dit qu'il y a un problème, mais aboyaki kofrustrer biso, donc te tobanga tosala activité te. Alobi ke alerte ya makasi eza, bino bopose. C'est le colonel Vladimir. D'ailleurs aza déjà, aza ya kokangama na oni, aza kuna na kati ya Goma wana. Oui, aza parmi nos militaires qui sont na basite ya wana, voilà. Alors Nous nous battons pour que vous soyez libérés. La République vous reconnaîtra, ne vous en faites pas. Voilà. C'est votre pays. Alors il se fait que ntango nga nasilisi, topose baaction na biso, to nga na bi bon, moyen naumela eza te, parce que bayebisi nga ke non, alerte eza, alerte bapesaki vraiment baalerte ezalaki makasi te. Na bi bon, c'est bon, nga na ye ozonga. Et après bajournaliste bango batikalaki, babi baolanda nsima. Nga nazongaki Kinshasa nde nazongaki vers Lubumbashi. Maintenant, juste après ça nde baévénement nyonso wana tu oyo ekoti, oyo ezodérange biso lelo, parce que tozolala te, honorable, tozolala te, parce que oza na posa wana ya kokende koaider bandeko na yo, mais moyen okóma lisusu eza te. Alors il s'est fait que à notre retour, bango bazosala bacampagne na bango ya sensibilisation, bazobenga bato partout. Maintenant ntango ye parte wana, Corneille Nanga, ntango ake aconvoquer, ake na ka wana. Abengi bango, ayebisi bango ke non, bozo vivre ndenge nini, naza na posa toswa na bino. Na meeting na bango nde president oyo azo gerer cas number 1 ayebisi, alobi ke non, biso depuis okoti bato bakufi ebele makasi, et puis awa bato bazolala nzala trop. Abi bozo vivre, abi awa soutien ya suka oyo biso tozwaki eza ya société Dimexa, parce que bato wana babandaki kose méfier na ye, quand bien même azoswa na bango, mais base méfier. Abi soutien ya suka oyo biso tozwaki eza ya société Dimexia. Abi société Dimex eutaki wapi? Abi eutaki na Lubumbashi. Et pourtant aprometaki biso ke akoya na mois de fin janvier ou début février, akoya koporter biso soutien oyo biso tosengaki. Mais déjà ndenge bokomi boye, moyen aporter biso soutien eza te, toyebi ke non, akolinga susu koya te. Abi est-ce boza na numéro na ye? Abi oui, toza na numéro na ye. Alors number one, na ba 2 heures du matin, namoni téléphone esonné. Ntango téléphone esonné, bamasquer numéro. Je me suis dit, ah, numéro r oyo eza mpe d'abord numéro tellement insistant. Nabi bon, je ne sais pas ndenge tozobelelaka tout moment ke non, président de la République ayamba biso baentrepreneur oyo toza na kati ya famille présidentielle te, peut-être baconseiller bazobenga pour que non, bayeba. Bon, nakoki na d'abord koyamba, parce qu'en tant que homme d'affaires nayamba na, parce que je sais pas il m'appelle pourquoi. Nayambi téléphone, bazobenga beaucoup plus mokubwa. Alors c'est là que non, j'ai reçu un monsieur Justin qui m'a dit que non, allo DG Fabrice, tellement que non, na bato bamesani kobenganga beaucoup plus jeune boss par rapport na mwa ba œuvre tosalaka moke moke, koaider moninga 1000 francs. Alors kombo wana ya jeune boss etikala déjà. Nde eloko abengaki, ah, le jeune boss, le DG ya société Dimersa, bonjour. Nabi eza nani? Ono awa eza ndeko Justin, conseiller spécial ya mokubwa, obenge mokubwa ya mokubwa nanga directement. Nabi sans effet. Abi non, ndeko na biso, kopamela biso te, toza badiable te, toza bato lokola yo, toza na posa tosana. Bi bozobengela nga ere bozoluka nini? Non, toza na posa tosolola. Bozwi numéro na nga d'abord wapi? Non, tozwi numéro na yo na camp réfugié, place oyaki koporter basoutien na yo awa. Nde c'est là que non, j'ai compris que non, effectivement, peut-être bazwi numéro na nga kuna. Alors bakokaki koloba bango balobaki, mais je les ai dit que non, biso na bino toza lokola entre un ami et un frère de choix est clair. Boyebisa mokubwa, le président de la République, c'est un frère, mokubwa, c'est un ami, donc le choix est clair. Biso toza côté ya ndeko na biso congolais ya makila. Et d'ailleurs bobengaka numéro na nga te, bozwaka yango mpe te, ata bapesi bino na bobangi, mais bobengaka nga te, parce que nga naza bamanipulaka nga te. Je ne suis pas moto oyo bokoki komanipuler facilement e nakota. Mais président, nazo rassurer yo, honorable, bato wana baza makasi na maloba. Soki oza makasi te, soki oza d'abord un, olingi mboka Kongo te, deux, olingi bacongolais te, okoki koadhérer. Trois, soki oza moto ya lokoso. Trois, soki oza moto ya lokoso, olingi mbongo, okoadhérer facilement, parce que baza na discours moko séduisant. Alors que baza na eloko te. Alors que baza na eloko te. Alors natuni bango mpe question na bibo: ntango bino bozobenga nga, boyebi ke na moment oyo déjà président asi abloqué déjà tout. De fait que bino bozo occuper une partie, boyeba ke no, tokorécupérer yango. Bobengela nga, bon, tokosona bino. Abi non, ndeko na biso, biso nde toza boye. Yo okokóma kaka na Kenya, na Nairobi. Soki okomi na Nairobi, parce que mokubwa aza na posa ya baentrepreneur ba lokola bino, atravaille na bino, parce que bato oyo bazose méfier na mokubwa. Maintenant soki bamoni présence na yo, bakoki déjà kopesa mokubwa. Et pourtant toye kolibérer bino. Nga na bino, non, boye kolibérer biso te, boye nde koboma, boye nde kokanga lisusu makasi. Mais comme un diable qui ne peut pas dire que non, voilà. Et c'est ce qui avait fait que ntango nayebisi bango bongo, na bibo oh non, baobenga yango e-visa, c'est-à-dire visa électronique. Babi soki okomi na Nairobi, kobanga te, tokotindelo e-visa. E-visa wana okokóma na Kigali. À partir ya Kigali, mokubwa bakotinda mituka na ye koya ezwi yo, ekoti, okoti, otendi discours na yo, oyebisi bande. Et puis totie société Dimesa comme number one awa. Ndenge nayebisi bango, mais bokotia société number one alors que no, bino moko boza bafaux, mais botia nga number one kuna. Nde ayebisi nga ke no, ndeko, yo soki olingi, oza pour biso, oye awa. Nayebisi bango ke no, wana ata bosali magie ndenge nini, boyeba. D'ailleurs kutu déjà madame na ndako ayebisi nga ke no, mais nani, papa. Kata bato wana, kata na bino. Il faut nayebisa bango mpe bavérité oyo eswaka, parce que bango babomi bandeko. E na suka nayebisi bango ke non, ndeko na ngai, yebisa mokubwa ndenge enterre bacongolais oyo bakufi na Goma. Bokoassister na enterrement na ye na Goma, soit bokokende kokunda ye na Kigali pa soni, soit bokosenga président de la République ke non, toya kokunda Corneille Nanga ata na Kinshasa, azonga te ebembe. Bo boyebisa ye biloko wana, tellement ke non, bobomi bato trop, voilà. C'est compliqué, c'est compliqué. Sikoyo boro yango esi ekufi, mpo nalobi na bino ke bitumba esili. Tous ces gens là, tout ce que vous constatez, ce sont des agitations. Baza na eloko, bana eloko te, bana eloko te. Mbongo ya moyibi, mbongo ya makila, baza na eloko te. Mais yo oza entrepreneur, la question sur le contrat ya États-Unis na RDC sur le minerai, quelle est votre lecture? Number one, honorable de la République. Contrat wana, moi je vous demanderai en tant que député, parce que oyebi ke biso na Katanga kuna tozoloba ke non, après président VK eza yo, parce que na assemblée na bino wana, soki tobi tocompte, normalement badéputé boza 10 te. Normalement na moment oyo, il fallait quand même président tikaka bozala kaka 10, c'est-à-dire honorable Eliezer, honorable Guy Kalonji mpe nalandaka ye trop, parce que ntango ozalaki na Bruxelles, nalandaka bamouvement no trop. Namonaki honorable Guy Kalonji akiti na terrain, vraiment sens ya sensibilité na ye nde nalobaki ke non, bakoki kozala soit na assemblée wana baza 10. Alors honorable, idée oyo ya contrat ya partenariat ya biso na baamérique, laissez-moi vous dire, parce que par la grâce de Dieu, lelo soki na bina compter bapays oyo nga na voyagé, il y a à peu près 18 pays oyo nga na parcourir partout oyo nga na voyagé. Contrat wana ekozala na avantage d'abord un ya bacongolais. Mais pour que tozala na avantage ya contrat wana, honorable, ezosenga un Congolais alinga mboka na ye ndenge chef de l'État azoprône à tout moment. Les deux, Congolais aling, tolinga, Congolais alinga moninga na ye. C'est-à-dire, honorable, capable président, oyeba ke non, ndenge oza na posa ovivre, ovanda na hôtel ya 7 étoiles, peut-être maître de camp ou soit le DG Jean-Pierre akozala na posa mpe aloge na hôtel wana. Soki yo ologe na hôtel wana, omona mpe ndeko na yo mpe, soit maître Joseph aloge mpe na hôtel wana, nde okomona ke non, ntango déjà olingi bandeko na yo, olobi mpe ke non, nga nde nga naza boye, soki nakei na États-Unis, nakoki kotonga ndako te, nakotonga ndako soki naza na Congo epa na nga. Nde okomona contrat wana ekokende liboso, parce que eza partenariat moko ekosala ke non, bacongolais bazongela badroit na bango oyo basi babungisaki. Ça, c'est le 1. Ekosala deuxièmement, ekosala ke non, bainstitution, badéputé bosala mosala na bino comme il faut. Voilà, c'est pourquoi spirituellement, physiquement, moi je soutiens, en tant que chrétien, je soutiens contrat wana ya baaméricain na biso bacongolais. Nazosoutenir yango makasi, vraiment, tosigne yango le plus vite possible. C'est bon, on doit signer. Minerai wana oyo ya Mwangachuchu, côté Mwangachuchu azalaki, komona yango ezali Rubaya. Tala, tolobi na bino, Rubaya tokopesa yango Américain, Rubaya tokopesa yango baaméricain, tokopesa, tala, tokopesa bango Rubaya, parce que depuis que nous sommes là, Rubaya wana eservaka barwandais pour que batekaka, basombaka manduki, babomaka biso. Eservaka biso te. Yango bakendaka kuna, bakufelaka Rubaya wana lokola eloko mosusu. Comme ça tokotia baaméricain en place wana, mwa moke na biso tokobanda kozwa, bato mpe bakozwa misala kuna. Et d'ailleurs, contrat wana ekofaciliter certaines choses sur le plan diplomatique, puis sécurité bakotia kuna. Comme ça totala nini. Nous saluons, nous sommes d'accord. On veut terminer l'émission, l'entrepreneuriat. Nassistaki, je ne sais pas si la régie va nous revenir sur ça, parce qu'on n'a pas balancé ça. La maison de l'entrepreneuriat située dans la commune de Limete a servi de cadre ce jeudi 17 avril 2025 à la première édition de l'expo des entrepreneurs locaux. Cette activité organisée par la plateforme Congo Business Expo sous le haut patronage du ministère de l'Industrie, des Développement de petites et moyennes entreprises a eu pour thème la promotion et la valorisation de la production locale pour la relance de l'économie pendant et après la crise sécuritaire en RDC. Plusieurs personnalités y ont pris part, les députés et sénateurs, les ministres de l'Industrie et Développement de PME, Louis Watum Kabamba, les directeurs généraux de l'ANADEC et FOGEC, les entrepreneurs et tant d'autres. Les partis politiques Action commune pour la République y étaient conviés par le canal de sa secrétaire nationale en charge de l'entrepreneuriat, Thérèse Tangabombo. Prenant la parole, l'initiateur de l'ASBEL, Pessa Moninga Sourire, l'honorable Eliezer Ntambwe, a saisi l'occasion pour encourager les entrepreneurs locaux et appeler l'assistance à consommer congolais. Quel Congo voulons-nous? Un Congo de diplôme ou un Congo de métier? C'est à nous d'opérer les choix. Qu'il fallait que nous puissions consommer Congo. Nous devons encourager la production locale. Et c'est aussi le problème que nous avons eu à soulever à l'Assemblée nationale. Parce qu'à l'école, nous étudions ce qui concerne les autres, pas ce qui nous concerne. Alors que la meilleure façon d'étudier, c'est d'avoir la capacité de développer sa pensée, mais aussi développer son environnement. C'est vraiment important. Quelqu'un peut commencer avec comme capital 1000 $. Mais pour l'obtention des documents, il lui faut 2500 $. Le temps de passer dans les formalités administratives et la lenteur administrative pousse la personne à aller au-delà et à se décourager carrément. C'est un problème sérieux qu'il nous faut prendre en compte pour encourager ces gens. Vous savez que le Congo ne peut pas se développer si on ne développe pas notre capacité interne. Un pays ne peut pas vivre de l'importation. Le ministre de l'Industrie et Développement de PME, Louis Watum Kabamba, a à son tour encouragé les opérateurs locaux qui, malgré les difficultés rencontrées, évoluent tant soit peu. S'en est suivi les travaux en panel des experts en la matière. Jeu des questions-réponses avant la tour de table de stand d'articles produits et fabriqués par des entrepreneurs locaux. La question de l'encouragement de PVH a été également évoquée par la capable docteur Na kati ya salle, tozalaki na motuna epai ya bakonzi, badécideur, par rapport ya bastratégie nini oyo bango batie en place mpona komettre en application mpona bapersonne vivant avec handicap bazwa mpe capacité ya kosala entrepreneuriat na bango. Représentant ya FOGEC, DGAI, asilaki korépondre na question na nga. Alobaki ezalaki question moko très capitale oyo esengelaki bavanda elongo na Excellence Monsieur le ministre des PME pour que baessayer komettre en place des nouvelles stratégies pour faire bénéficier na bapersonnes vivant avec handicap. Aki na comment, Expo Congo quelque chose, Congo Business. Expo Béton. Ouais, non, Congo Business. Alors ezalaki ya bajeunes entrepreneurs. J'ai été invité certainement par le ministre de l'Industrie, que je salue, qui m'a vraiment honoré, na bajeune bazalaki kuna. Et dans le secteur ya entrepreneuriat, yo en tant que jeune entrepreneur, nalingi, c'est l'occasion, nazotikela yo o tozoluka chef de l'État, tozoluka soki chef de l'État azwi possibilité ya kolanda yo. Vous avez quelle vision? Quelles sont les difficultés que vous rencontrez? Qu'est-ce que vous voulez apporter concrètement na Congo na cadre entrepreneuriat? Voilà. Merci beaucoup, honorable Eliezer Mwana Nkolo Lupango. Vision ya Société Dimercia. Oyebi ke lelo oyo partout bakoma kobimisa ba Congolais moins sérieux likolo ya koyeba kosala te. Mais vision ya société Dimex lelo nangi nakomisa yango ezala comme number one, société number one ya sous-traitance na RDC, jusqu'à tel point que le président de la République abanda konommer par ordonnance le DG ya société Dimex, c'est-à-dire comme parmi ba portefeuille. Parce que, honorable président, oyebi que le ministre de l'économie actuel, Mukoko Samba, je pense, atindaki baconseiller na ye bauti Katanga avec une litanie ya 30 sociétés, mais baye contrôle na kati ya 30 sociétés wana, moi je me suis retrouvé parmi les 5 premiers ya liste wana, société Dimex, qui veut dire que société Dimex na niveau national, omoni ke vision na biso ndenge tozolingela eyebani déjà, parce que le ministre a dit a signé une ordre de mission oyo ekendaki na Katanga pour que no bacontrôle biso légalement si la société Dimex tozo respecter banorme nyonso to. Heureusement, basali mosala moko correct, bake direct, basali mosala na bango, batrouve que la société Dimex respecte tout et bazongi. Et mais nayebisaki quand même baconseiller: boyebisa ministre ndenge kaka atindi boya contrôle, atindaka mpe bino boya komona badifficulté nini oyo ezosala pour que no to exécute te, de peur que prochainement permettre ye ayaka contrôle bien. Ce n'est pas seulement que no boye, oui, mikanda bopesa boye, est ce que bozofuta bempo, est ce que bozosala boye, mais ministre mpe efasse souci: est ce que bato nga nazogérer baza mpe na bamarché oyo baza koexécute? Voilà vision na nga. D'abord eza société Dimex ezala number one na kati ya RDC oyo ke no président de la République, parce que honorable président honorable, na États-Unis d'Amérique, il y a une société que j'oublie le nom, oyo Obama, société ya sous-traitance, Obama azwaki yango, akomisaki yango na portefeuille ekoma lelo c'est comme si société ya l'État, mais ezalaki société privée. Pourquoi? Parce que bamonaki jeune wana aza sérieux, asali société, elelo baélevé yango. Donc vision na nga eza ke no société Dimex ezala number one na kati ya RDC et que le président de la République aporte yango à cœur, akomisa yango ata parmi basociété ya portefeuille oyo gouvernement akoki komarcher ensemble na société Dimex. Et puis le président de la République anommaka ba DG par ordonnance présidentielle. Voilà, c'est pourquoi chaque jour je ne dors pas à la maison, je ne fais que circuler, kolukaka bapartenariat partout pour que vision na biso ekokisama. Alors, honorable, les difficultés que nous avons na kati Il nous reste 3 minutes. Voilà, difficulté oyo biso toza nango, vous savez, l'applicabilité du promesse du chef de l'État. Le chef de l'État a promis aux Congolais que akokomisa bango bamillionnaire, mais ce n'est pas au chef de l'État ya kosalaka contrôle. Voilà mosala mpe na ye kopesa bino badéputé, bokoki mpe kozwa yango, parce que honorable, bato bakoki kopesa bacongolais misala eza bino badéputé. Pourquoi bino bokopesa bacongolais misala ntango bino boke déjà na, parce que eza na basociété ebele na Katango bazorespecte loi ya sous-traitance te, hein? Bazopesa baindien, balibanais, bachinois bamarché, alors que non, ils savent na kati ya ville ya Katanga que non, il y a une société Dimex qui est sérieux na mosala, mais bazokoka kopesa biso bagros marché te. Pourquoi? Bon, comme nous ne sommes pas dans la famille présidentielle, nous n'avons pas des appuis politiques, c'est peut-être que non, nous sommes coincés dans le cadre wana. Alors comme nous, nous n'avons pas ça, c'est pourquoi que non, toza un peu coincés. Voilà badifficulté oyo biso tozokutana yango na baoctroi ya bagros marché. Tozozwa yango te, tozwa bamarché ya mike mike, bamarché ya minene moye bapesa biso eza te, parce que nous n'avons pas des appuis, c'est pourquoi un peu toza vraiment coincé. Mais bino soki lelo boke bocontrôle ba DG wana, boyebisa bango est ce que bozo respecte, parce que soki bango barespecte, bakomi kopesa bacongolais bagros marché, ekopermettre nga lelo na engagé, parce que nakotindela yo omona nga nafutaka bacongolais, baja Dimex bafutamaka na banke, naza na batrace nyonso tu nga nafutaka bango, bafutamaka na Sophie Bank, bafutamaka na Tembe. Okoki kovérifie, parce que nayebi ke no oza meilleur élu ya Lukunga, okoki kovérifie si ce que je dis, si cela est faux ou vrai. Mais lokola toza na bamarché te, voyez les difficultés. Soki lelo biso tozwi bamarché, omoni ke kopermettre nga lisusu na augmenter main d'œuvre. J'étais reçu par le ministre national Roger Kamba na projet namemelaki ye, projet novateur congolais moko amema yango te, revêtement en sol vinyle. Le ministre a pris ce projet et il a trouvé que non, ministre à santé. Ministre à santé Roger Kamba. Il a trouvé que non, c'est un projet novateur. Directement, le ministre n'a pas traîné. Il a donné l'avis favorable. Et nous sommes en train d'attendre un contrat. Il y a PPP na ye et nga natambulaka nazwaka ba partenaire pour que non baya ko exécuter. Alors soki ba DG ya société, omoni ke ntango déjà tokosigner contrat wana, oyebi combien de Congolais oyo Dimex akoengage na kati ya Kinshasa et puis na étendue ya RDC mobimba? Soki ba DG bazo respecter lokola bade quand même ba ministre mosusu bazosala, omoni ke ntango Dimex akozwa bamarché, kopermettre ngai na engage Bacongolais. Oyo ntango ngai na engage Bacongolais likolo ya contrôle na bino, nani apesi Bacongolais misala? Eza bino badéputé te, parce que le président de la République, moi je me pose la question, honorable, nga mutu naza d'abord société, naza à peu près na 50 personnel seulement. Bon, nayokaka moko mutu pasi ezotambola nga, surtout so tokomi vers fin du mois. À combien plus fort que le président de la République? Bokoki kosi charge na nyonso te. Badéputé, mosala eza te ka bofandaka na assemblée nde bayaka bacollègue na yo nde bakopera bakopera ebele baza na Assemblée nationale wana, bayaka soki fin du mois ekoki, oh, est ce que l'heure eleki, bafuti biso. Mais mosala bazosala, baopropose baloi lokola ozopropose te, bazo contrôle mutu. Boyaka na Katanga, parce que na Katanga kuna bato bazokosa président de la République makasi. BaDG ebele bazokosa, tozotalana na misu, bazokosa président de la République makasi. Voilà au moins badifficulté biso tozokutana yango na baoctroi des marchés, parce que nous ne sommes pas dans la famille présidentielle, toza mpe na baappui politique te et moyen tozwa bamarché eza te. Mais du moins la société Dimex a fait la marche avec Dieu. C'est Dieu qui fait en sorte que moke tozogagner. Napesi bandeko na nga Bacongolais misala, baza na Likasi, bazosala, baza na, parce que société Dimex ape eza na Afrique du Sud, babureau na biso ya représentation eza kuna na Lubumbashi, na Kinshasa awa. Honorable, nakoki mpe koinvite bino na peut-être na quelques députés oyo badefendaka ba bavaleur, oyo baza baanti social te. Bokoyo boya mpe komona ndenge bureau eza, personnel eza. Mais awa na Kinshasa baza nano ata na baza ata na marché te. Mais nous écrivons chaque fois, tozokomela Daniel Bumba que non, tala, société Dimex, c'est une société eza sérieux, ekoki koapporter un plus na kati ya dirigeance ya gouvernement na yo en tant que le gouverneur. Bon, tozolemba te, tozokoma. Voilà au moins badifficulté oyo biso tozokutana yango, honorable. Ba octroi ya bamarché ya minene wana toza na yango te, mais tozokoba kaka. Émission esili. Merci. Esilaka kaka boye émission. Mais je vais préciser quelque chose avant que na libéré yo kende. Makambo ya sous-traitance, makambo ya badéputé, olobi bien. Mosala ya député, oyebi, eza na badéputé basombaka basondage. Okomona kaka boye, asalaka na ye eloko te, abimi na sondage. Oh, mais papa, obimi ndeni? Ni loi oproposa te, ni interpellation oproposa te. Mosala ya député eza kokende koyenga te. Kuna tokendaka par solidarité africaine na ebale baloi. Donc même bato basalaka sondage sur le député, s'il vous plaît, pour ne pas vous ridiculiser, on fait le sondage par rapport na baprérogative constitutionnelle. Mission ya député, kolégiférer, kocontrôler baintervention, baloi. A tobeti babord mibale, nalobaki na baekipe na ngai, nalobi tobetaka ya misato, comme ça mandat esili. Tobeti bord ya liboso, la reconnaissance ya génocide congolais. Il faut mokili ba reconnaître sur le plan légal. Tolobaka kaka te, on doit voir une loi qui reconnaît les génocides. Ça, c'est nous, nous avons déposé. Ya mibale, kolongola tous les avantages bapesa bakabila oyo. Tala ndenge bazoboma biso: batelefone tosombelaka ye, mai tofutelaka ye, courant tofutelaka ye, mutuka tokabelaka ye, carburant totielaka ye, bana misala, sécurité, tout nous payons. Après bafuti ye lisusu mbongo. Yango omoni azwi mbongo tellement ebele, yango ake kosomba manduki, abomaka biso. On a déposé la proposition de loi portant modification et nous irons jusqu'au bout. Ya misato, tolingi tobakisa la protection des entreprises publiques. Bato bakomi koboma baentreprise publique ndenge wana. Motu nyonso bakonome, dès que banome ye, aye azotala te ke entreprise ekotisaka mbongo combien, enveloppe salariale ezalaka ya combien, et puis eza ndenge nini te. Ye oye okuti bato personnel bazalaki par exemple 100 personnes, personnel eza ya 100 personnes, ye aye na bamembre ya parti, na bato ya mboka na ye, na bato ya église, na baami, na baconnaissance, amemi ya ye 100. Donc bato balongwe na 100, bakomi 200. La conséquence, l'enveloppe salariale ezomata te, nde baimpayement na basous-paiement ozomona. Et dans cette proposition de loi, baspoliation na face awa ya chaîne, bateki concession ya SPT, babuti kopesa bato 100 000, 100 000. Na kolanda bino kuna, moto aye asali bacontrat ndenge alingi. Nous allons protéger, parce que la protection ya baentreprise eza koprotéger baagent oyo bazosala wana, parce que baza na salaire bafutaka bango. Il y a pas de mécanisme yake. Donc chaque fois lokola politique ezalaka boye, batindi oyo, batindi DG lelo, aye akuti bato 100, abakisi ya ye 100, balongoli, atiki bato wana, okende na bango te. Oyo akota ye na ya ye mpe 100 na, abakisi bato, balongwe na 100, bakomi na 300. Oyo, donc finalement surpopulation, un nombre pléthorique ya baagent dans les entreprises publiques. Yango omoni eza bacanard boiteux ndenge omonaka bango wana. Tout ça que il n'y a qu'à la serre où il y a les lois sortent. Ah ouais, voilà, ça c'est un. Deuxième élément, makambo ya sous-traitance. J'ai participé à la création ya eloko. C'est pourquoi j'ai parlé du ministre de l'Industrie. Quand vous rencontrez les gens, ce ne sont pas les députés comme tels. Quand vous rencontrez les gens, kende babengi yango Autorité de régulation de la sous-traitance dans le secteur privé, ARSP, conduit par Miguel. C'est un jeune comme vous, il vient du Katanga. Il faut le voir parce que eloko wana esalemaka sous le ministre Justin Kalumba Mwanangongo, que je salue mpona baeffort wana. Ezalaki mpona nini? Chinois akoya, afongoli usine, sous-traitance, azwi bandeko na ye bachinois. La conséquence eza ke ntango bazofuta mbongo epa basous-traitant, je connais basous-traitance mosusu bazwaka 1 million de dollars par mois mpona kolivre juste biloko ya kolia ya bapersonnel. Mais soki eza chinois aza kuna, mbongo nyonso ezokende Chine, alors que si vous payez, vous accordez le marché à un Congolais, mbongo wana ekotikala awa epa na biso. C'est là qu'on va faire des Congolais des millionnaires. Donc parmi bato bakosunga chef de l'État mpona bacongolais bakoma bamillionnaire, entre temps Miguel Rachal, ARSP, il m'entend, il m'entend. Mosala na bango yango wana. Bokolela marché te soki ndenge nini. Et puis bato tu, bato ebele ndenge ozomona bango wana, basalaka misala avec beaucoup de risques. Les Congolais, on leur paye. Moto kokuta ye na bastation oyo asalaka na Total, kende kotala salaire, 70 $ par mois, na solo ya carburant wana tous les jours. On doit travailler biso, oui, à notre niveau. Le contrôle, c'est au niveau du ministre. Totali ye eza ndenge nini, eza ndenge nini. Donc pour le moment, nous avons un seul ministre oyo aza na ba prérogative nyonso: aza na industrie, aza na petites et moyennes entreprises, aza na abakisi. Donc soki otali ARSP, ezodépendre na ye. Eza na fond moko ya kopesa bajeunes entrepreneurs, FOGEC, eza aza na ANADEC, bastructure nyonso, hein? Aprosem. Voilà, Aprosem. Toute cette structure là ezodépendre na ye. Et vous, en tant que jeune, vous êtes vraiment des personnes encouragées. Je regrette un jeune qui a rencontré le chef de l'État, proposaki même mpona kosala bapermis de conduire oyo tozomona bazopesa bato. Ce jeune là a été écarté. Nani akolobela ye? Il a rencontré le chef de l'État trois fois et le chef a donné l'ordre, bakale kale ye. Toyebi te à qui on a accordé le marché. Bato ya modèle wana, voilà pourquoi les capables, vous avez tout intérêt de sauver la République. Oza na 10 secondes mpo namoni olingi obakisa eloko moko et puis tokati émission. Honorable, epesanga 2 minutes nalobela ce qui concerne peut-être ARSP, parce que otouche entité moko eza très important pour ouais, un peu rapidement. Ouais. Honorable, l'entreprise d'Imersia a été inaugurée par le DG Miguel ici à Kinshasa dans le mois d'octobre de l'année passée via son collaborateur Jean-Paul. À l'époque, c'était les ministres sortants Désiré Biarange. Bango bato ba inauguré société d'Imersia. Désiré Birianzi. Birianzi, voilà. Et il y a eu des personnes qui en agriculture. Oui. Ake na petite et moyennes entreprises, nayebi conseiller na ye moko, kombo na ye Papi Kitengi. Bango bato nabengaki bango, bango bato baye koinaugurer société Dimex. Et moi-même, j'ai dit à parler avec le DG Miguel. Honorable mokolo président de la République akoyamba nga, ba DG ebele misala na bango ekosila, parce que nous, nous allons dire Eh, ose bloqué, balobaka ndenge wana te. Émission esili, loba na bato bye bye. Ok, merci honorable président. Jour président de la République akoyamba ngo, bien mama Denise, tokoloba vérité, tokokosela mutu makambo te, tokoloba oyo moto akosalaka te, oyo asalaka te. Biso tokoloba réalité oyo tozokutana na yango na bato oyo bazobatama na nsima ya ordonnance présidentielle. Nga nakolobela chef de l'État vérité que nous, nous sommes bloqués ici. C'est parce que un, toza na moto akomema biso pembeni na yo te pour que oyo aide biso. Deux, toza na kati ya famille présidentielle te. Or honorable, vous savez que quand le chef de l'État nomme par exemple honorable Eliezer le DG de la respect, anommé mpo na bandeko na ye te, anommé yo mpo na bandeko na yo te, anommé yo mpo na babeau-frère na yo te, na kibeau-frère na yo te, anommé yo mpo na bamakango na yo te, anommé yo d'abord pour la jeunesse congolais oyo baza na kati ya entrepreneuriat. Mais qu'est-ce que nous voyons? Le bamarché, soki peut-être membre moko ya membre moko na bango abengi maintenant, ba DG bazobatama na nsima ya famille présidentielle. Peut-être famille présidentielle ya bato bazomipesa na makambo wana te, mais soki ka moko abengi, asengi service mpo na mutu na bango, ba DG wana bazwi yango, balati yango na mokongo, non, famille présidentielle. Nzoka nde bango bazobatama na nsima. Soki bamarché eza par exemple 10 marché, na kati ya 10 marché ya aide famille présidentielle kaka na marché moko, kaka 4 marché apesi yango na ba belle famille na ye, 4 marché mosusu apesi yango na ba makambo ne ya libanda, marché moko apesi yango na baconnaissance na ye. Maintenant, nous les autres oyo toza na kati ya toza bandeko na bango te, toza babeau-frère na bango te, et tozotrouve maintenant badifficulté. C'est pourquoi moi, le jour que le président de la République va m'accueillir, baconseiller mpe ya président, normalement nde tosala émission oyo na yo boye, il faut mpe balandaka bémission boye ndenge ezoleka bongo, bayebisaka mpe quand même président de la, parce que le président ne peut pas suivre tout. Bayebisaka ye, voilà, eza na bajeune oyo bazobunda pour que non, parce que vous savez que non, l'entrepreneuriat elongolaka chômage. Entrepreneuriat même ndenge pardon, le gouverneur Kiabula, Bumba, bagouverneur nyonso tout, soki batravaille na baentrepreneur, bokomona nde tokodéveloppe mboka RDC plus que même Japon. Bazotravaille na baentrepreneur. Mais nga, mokolo président akoyamba nga, na kolobela ye vérité que non, ba DG ebele oyo ozosigne baordonnance bazokosa yo, et puis bazotambola na nsima ya bandeko na yo, bazotambola na nsima ya première dame, parce que baza na baordonnance, bakosaka que non, première dame nde moto azo ordonne bango basalaka bani pour que bablokaka bato ebele. Yango omoni, chaque fois tozoleka na bémission, bazobloke biso, tokutana na président te pour que non, tolakisa président badifficulté oyo ba DG bazosala te. Voilà, honorable président, si vous Merci me permettez beaucoup. une seconde, na souhaiter joyeux anniversaire na Den Mpialongomba, qui est ma deuxième fille, qui a totalisé 2 ans depuis hier, place aza na Lubumbashi. Joyeux anniversaire Eden, ovivre, okola, oya mpe koservi mpe parti mpe ya ACR, parce que nazo annonce mpe officiellement, parce que nalembi dérangement trop, nalembi dérangement. Omata avion boye, président moko azozwa bambwa na ye, azwa jet na ye privé, akanela que non, yo lokola ozoya kolinga koadhérer na ensemble te, okokutana kaka na bablocage. E yo tokota tokóma na Japon boye, non, UDPS bazozela yo oleka boye, non, bato ya esile babenga yo. Naye koannonce que non, à partir ya lelo, DG ya société Dimex adhéré na parti oyo ezoincarne bavaleur. Basollicitation na bino, naboyi yango. Na ye na opposition, na ye na kati ya parti oyo ezogérer te, parce que Nzambe azosala biso faveur. Oyo Nzambe place atali ngai, nazogérer na kati ya ACR. Baja na ngai ya Dimercia, nakoteni conseil d'administration, nakoyebisa bango badefendre parti oyo eza na valeur, oyo ezoincarne bavaleur, ACR. Bato baproposition na bino, soki tokuta na aéroport, bozozwa bavol na bino privé na bambwa na bino, bokendaka bapweto, boyebisanga que non, ozolinga koadhérer te. Ngai naadhérer officiellement na ACR. Merci beaucoup. Allez, allez, fini, mesdames et messieurs. Devenir capable, Zaka Elengo, Elengi. Il en est fini. Vous allez nous contacter si vous avez besoin de nous contacter sur plus 243 891 515 061. 243 815 891 515 061. Il en est fini. Olingi assister bato, olingi osunga bato, appelez-nous à ce numéro-là. Il est devenu capable. On se voit demain. Merci. Merci. Honorables députés et sénateurs, vous avez un rôle à jouer pour aider à corriger les excès du passé. Vous les collègues du Grand Kivu, quittez les groupes armés, je vais le dire.